Oh, preso. Ozobuka pondu ya bio. Ba mama ba olelango fort, surtout ya pondu ya mukangalozi nzo. Buka lelo, lia lelo. Na kati Australie, na poto, mwana mboka zobuka pondu. Na bilanga na etala ndenge entouré. Tala na bino mobo tala na. Ela. Na moni pe bandeko baza kuna ba osunga me na filmer bango te, na tiki bango Paul balingi te ke ba mona bango. Soki balingi na kola na filmer bino. OK. Oh, tozana maman présidente. Maman Teresa, maman Tété. Moi c'est la président na biso. Toza pena maman Ani Kere. Secrétaire ya président na biso. Ye azana président na biso banda bambule belé. Ba travaille toujours ensemble. Omoni ya banakin. Bokansaka na poto ezalaka ba voiture, ba immeuble, mais siko ba bimiseli bino image ya sika bilanga. Elobata lobobo. Ndeko nanga mutetela lobobo. Zéro fainéant. Nakati Australie balandi idéologie na yo zéro fainéant. Osoko zu vidéo Mr Lobobo publié yango. Eza mwana mboka ndeko na biso Edouard Jambanjoku. Azwa 4 hectares carrés. Achawa pondu bandunda matembele bibwabwa. Aubergine, pilipili, n'en parle même pas, makemba kolobaku tuté. Bitabe, nyon sweza organique, ba produit moko sans produit chimique. Donc, les aliana ba mama, na ba ndeko ebele ba yaki apona kosunga bango po eleki ebele bilanga eleki munene. Botala bino mo côté bilanga ekenda tikuna. Oh président, Prezo. Oh, ils ont bio, hein? Donc, au côté de maman na business. Donc, so salindo lia. Siko yo zwi grand say ya Willy Musheni okoti e awa ndenge nini? Hein? Ya Willy Musheni. Grand say na yo awa. Alinga mosala. Za grand sœur à Willy Musheni. Ya ko defate ya propre. Koda mboka Willy Musheni. Ya to koti ya na masolo. Président yo za matata. Menga il faut pesa ngamo makemba vana zonga pona yo sala reportage apamba te. Il faut pesa ngamo makemba, moi pondu. Basali la ngamo pondu moi mai epongala jesse. La news Australie va se retrouver. Hein? Vraiment. Tous en pasteur John Onoya na Melbourne. Ama igeta sala na kwanga yende sala ke ndeko nanga azala bonne santé toujours. So bomoni ingénieur Onoya njeka azala toujours en bonne santé ezali grâce ya bilanga o aliaka pondu ya fresh alingi biloko apamba te ba chinois te. Biloko ba chinois yango ndezo be maladie ebele aw. Donc consommons local. Biloko ya mwana mboka. Ne boka kama mama igeta lobaka mwana mboka. A présenter bino bilubu nyonso eza bio naturel evimbisa mabumu te ebebisa formation mutu te. Tozana mama na biso pe na German, mama millionnaire, mama Julienne na Sulgar, na Bambote na okuna mama Julienne. Sulgar. Donc ba contact eza partout quoi. Oh vraiment. Eza esengo komona vraiment ba bloko aboye. Nzamba pambola yo mokonzi. Pastor donc ngana za président na kota na misala quoi. Na lala te pona rêver donc à venir, na lala te pona rêver. Bande kono ba président baza mingi na ba bureau kaka yoti na terrain. Bango bazola la pongi quoi ngana osala misala quoi. Donc pona ko sona toujours population congolaise. Maman présidente atali lobate. Oza busy na msala. Next time. OK, merci vraiment. Maman présidente aloba koloba mkolo msusu. La grande sœur. Oloba liloba moko te. Leki na Willy Musheni ayoka. Oh, you are busy. All right, no problem. Next time we can ask you a few questions. But today,
do what you are doing is more important. Thank you very much. Willy Moucheni, moni ser na oyo Thank you. na kata misala bilanga. Donc moni makamu oluki ya Willy Moucheni. Donc yo la koda mboka biso le sale on se va kota ba Australie. Ani kere open na grand terre ya Willy Moucheni. Propre za ya ko defate. Azane na ba makoki na ye mais tellement famille ngo ya ba Willy Moucheni balela ko sala musala baza ba paresse te nde ya lobi ye pe quel que soit o ya zalimi tukazana ngo nyoso azana ngo mais esengela kota na bilanga donc aponine mabele. Ouais, ça supplément. Vraiment. Vraiment. Nzamba pambola bino ya trop. Et comme mukolo mususu. En tout cas, merci beaucoup. Merci, bye.